Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yo pe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otindela ndeko na mbongo na mikili ya poto, benga biso na numéro oza komona. Agent
La base esali mwa mikolo bozali kobenga biso pona ko dénoncer activisme ya ba kuluna o bazali boso na biso bango yewe bobengi police na bino esali pe musala o babengaka mission spéciale ya koluka pe kokanga ba criminel oyo ti na dernier retranchement na bango, c'est-à-dire esika na bango babata maka lisusu kati na bango babata kana bandako na bango, lisusu na bandako esila te, lisusu na bamituka ekufa, lisusu na babar na bangi na banganda lotoko esika police ake kokanga bango en pleine action. Oyo tala bilongila Lombroso asi alobaki criminel nyonso azakala mwa elongi na ebowe utali ye omoni ki oyo azali criminel de bango yoyo police a utilisé technique wana ya Lombroso na ba renseignement mosusu outi na population o topesi bino merci mingi ko collaborer pe kopesa biso ba renseignement na mayebatali ba kuluna oyo to profiter ko féliciter pour la police basali mosala na sembula alalité pour na koluka bato oyo bazali kokende na oyo babengi procédure ya flagrance. Toza kotia bango liboso ya tribunal pona basamba bakende na ba différentes prisons parce que bakonzi na biso ministre de l'intérieur na ministre de la justice bautaki kopesa mitindo ke bato ya lolenge boye prison na bango efisengeli ezala na ba angenga na babulo kuna musika ya Kinshasa esika po azwa visite ezali mwa pasi po yebake ifatika population ya mokonzi ya mboka kimia eki violence ezali malamu te, violence ezali malamu te, misala ezali bato basalaka yango ba métier ya bilanga tozana mabele ebele ezangi bato ya kolona tokozala sévère et puis regardant mpona bango bakoma esika esengeli bakoma yo ozali kotikala koluna na komine ya Selembao toza koya pe kuna toza koya kuna tokuti yo kaka poe ozali na makala touti kuna toza koya kuna Munga Fula, Ingabwa. Je pense que au moni balingana. 100 jours ya muibi yangoi. Uiba ka chaque jour. 100e jour yangoi. Ukoti na maboko la police. Totie la service ya patrouille pona kotala ngambo ya nyonso ya Selembao ya Kaluka. Baeba kanisa kike kokoma tere ya bitumba ezali bongo te ba service sana ba information nyonso soko meke loko wana tokoyeba ko maîtriser yo masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba masolo ya kwanga botikela ba teke kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money ndeko papa ndeko mama yo oyo ozwami na mikili ya poto olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa CH Money
agence de transfert d'argent eza wana mpona koservir bino. Yo mpe oyo ozwami awa na Kinshasa olingi otina ndeko na ombongo na mikili ya poto, benga biso na nimero oza komona. Agence CH Money tosalaka mikolo nyonso.